Bien. Bonsoir, bonsoir. Les attentes n'ambinzo, oyo botala par-ci par-là. Mais ceux qui vont mourir, les bossons, il y a podium, oyo. Tolingito yebisabino déjà. Oya ko épargner bambongo na bino na my God. Pour les sociétés moko, il y a bien. Oyo eye ko faciliter biso nyonso ba congolais. To ba congolais, to zalana kata société oyo. Balobi ndela bozomona biloko nyonso eza ya bino. Logo la Bible lobi na biso. Toute chose commence par la prière. Et si kozali tigala kimia toboneli pendant 20 heures du temps. Toboneli avant de bien commencer. Le Dieu tout-puissant Mazembe Anglebert. Papa topesi yo matondo tala matondo mwana mogo moyibi. Papa tala mapato sali likolo. Otigali kotia mapata na se. Otie yango na mutu ya mwana na français tobengi makodia. Papa na likolo. Tala différence osali na bana Gombe. Na bana komini mususu. Opesi bana ya Gombe mayele bele. Bakola mukana tongo bazo senga maman mbongo na français. Maman donne-moi 1000 francs pour acheter les beignets. Mais kende na bana komini mususu. Oyo kabango na tongo. Mère pianga kamar na pembasu. Baso. Papa. Le moutobengi pompi batungole la gabana na français c'est les biberons fouenge. C'est les biberons fouenge. Papa. Babengi au père. Na la gomi père. Sungle bayego bengo douzaine. Papa na likolo. Papa na bikamwa. Olobi na biso na ba séquence conférence. Olobi na biso na ba séquence conférence. Olobi na biso na ba séquence conférence. Na lubaka na ngai yango. Na minitso ekimi. Papa na bikamwa. Oh Yesu. Opesa kapasa kubota na mama uye bagatina. Ongwa pesa na nani? Zambe soko kama tapasa kubota pesa na biso batata. Ndoni ngebo yoka na era kubota dokta keba bota kama lembe. Amfukuma tota. Papa tala biso bazeni kanso ya lelo. Hata na ndaku na bino baneko discuter fufu na mungongo ba. Ya passe. Mais soko temwa tisemi bayeko tika yoko komo wanga na petit keba boro ono za ngaite. Amfukuma total. Onzambe. Yango to commission na 3 kombo. Kombo andaku. Oye kombo li awa. Oye kombo li misiga dozali beta mabogo makasi beta mabogo sodoza awa na my God. Balodi sodoza awa beta mabogo pardon. Sodoza awa beta mabogo. Et ça va bien. My God. Lelo moko kabula biso ngana ye nani za mayele nani za kize. Kizengi yango kaka ye moko ndenga telemi boye. Azobenga nga kizengi ye mutamayela longo la renaissance comme René Majuit. Wana si basala ngo ya essence soko ezala ki mazuti pe linge ko koma mazuti. Tala kizengi oyo. Azoko benga kizengi tokuta ni kutu na mundele moko na nzela. Asoli ni. Mundela moni tentene mbinzo pesi bote na anglais. Na anglais. Good morning le mister. Good morning le mister. Kaya elemana silisa ka bakura anglais de. Damu na yoki mundela boki good morning le mister. Good morning le mister. Na santini good na morning kilo na kima ngate. Akimi. Metete logo la biloba lo belega ko le kamotorola ba konzi. Damu yoki kala mundela boki good morning le mister. Good morning le mister. Kako kima na kima ngina tala ya legili bosa croiser les bras répondre à fia ku fingi mundele ya wari you. Bongo wana nde yango le linga na mayele. Mena le kio na mayele. Yo muta mayele. Yebisa biso. Osana my God révolutionnaire. Awa oyebisa biso lelo. Kiti elali libanda na français obenga monini. Balembe otuninga puisque bandela kotuna malama pour encourager les mains. Yemuta mayele. Yebisa biso. Kiti elali libanda na français. Kiti elali libanda na français. Obiki kaka po mukolo batuna ka question wana nazalaka meto genou na biro. Tuna nawe batuna ka mukolo nazalaka. C'est la personne nous réponse ya kiti elali libanda na français. Mais oui, il faut penser ngo. Kiti elali libanda na français. Okobenga ngo security matinal. Mame! Dala kizenge yo ngapena tuna ye mutuna. Azobenga nga kizenge. Ngapena tuna ye mutuna. Tuna. Ya tuninga na français nga na kotuna na anglais pona la
ses capacités ya musoba to ya mayele na nga. Je suis là pour répondre. Soki yo boza muta mayele na konti ya my God. Oyo zoko sala poete lobi kuna batu nyonso basala ba riche. Yaya. Yebisa ngai. Soko za muta mayele. Soko za muta mayele. Koko. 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 Tala mwana kupeli ngokweya na anglais. Okoloba ndenge nini? Koko. Koko. Tala mwana kupeli ngokweya. Abiki kala po yebi tentalo bakana ba difi friki digi ligi. Ona sala kana ba difi friki digi ligi. Amen. Yo no yebi tentalo bakana ba difi friki digi ligi. Na ba difi kilite. Elu bakana ngayango. Yo kaka boye zoba mabundi lokola maboko akupe. Yo moko munoko solenda kwa mabata. Tala kizenga yo mutuna kutuna tuni yo koliko pesa réponse te. Yo bongo yo moko sandenge nini? Ozande na poto ye ba réponse. Oui oui. Kaka ndenge na tuni yo. Soki ba tuni yo. Koko. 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 Tala mwana kupeli ngokweya. Na anglais. Na anglais. Okoloba ngoboye. Okoloba ngoboye. Kak. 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 Waneza lokolo noko benga koko na anglais. Kak. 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 Ami yu couper du bois. Lumamba dina ukenanda kunatala kuna discussion. Ezalaka dictionnaire. Lubaka nanga yango. Nyonso alobaka na ye kaka. Yope muta mayele. Yebisa biso. Soso alia keloko ekoki na mungongo na ye. Na français. Otuni ngai eloko eliaka soso na mungongo na ngoto soso aliaka eloko ekoki na mungongo na ye. Soso alia keloko ekoki na mungongo na ye. Na français olobango ndenge nini? Wana okomi kotuna nga ba question ya mathématique. Mukolo batuna nga ngonga na yaka te po na yebaka bakubengana. Omoni. Ebongo yo moko. Obanda lelo. Ata batu baye na my God. Atoza muleki nzela. Atoza passager. Mais yebango my God eza pona mutu nyonso. Atozo leka. Okutani na bato balati t-shirt lokola ya ngai. Tuna ye akopesa yo par renseignement nyonso oyo etali my God. Yango wana. Po oloba soso alia keloko ekoki na mungongo na ye. Na français. Oloba boye. Eza ça dépend ya soso oyo zolobela. Yuziko yo selo yo soso mwasi to ya mubali. Ya mubali. Ya pede to ya lezini. Na zolobela lekok. Loba soso na yo. Pona loba siko alia keloko ekoki na mungongo na ye. Na oloba ngoboye. Les coqs mangent les choses qui coquent à la gorginité. Beta maboko sogozo la dabiso beta maboko sogoza na my God awa. Ozaka kama yele te. Na munoko zoko lo bakaka my God. My God. Yebisanga sikoyo signification ya my God na lingala elakisi nini? My God. Ezali saki na ngai. Mame. Ozoko yoke loko batoko banana na mai. Mai wane za lokola mama. God wane za lokola oyo ba mama ba memaka. My God wane za na anglais mena lingala lakisi mama yaka na God. Wanu zena rezo. Bande kona sala na mwasi na ngamoko ya mino ebima. Modeli ne soka zawa libisanga. Eza masolo. Mwasi wana tato swani. Soki na lobi lelo na zana posa mundo seksa muninga te. Me yelo kola mino ezalani ya obima. Ata kocha bimi minu kage. Mame ndile mutata kusala publicité mwamba. Yaya. Mwasi yogi mulunge. Alobela na ribanda. Kolala lali na ribanda. Minu etikali kage. Mame. Libata lega bechango kara. Me soso kaka tango amoni yango. Akomo lukandenga podode yango. Wane zala ki soso ya nengi ni. Soso tubengi soso koketere. Ya kokelere zambie. Ya kokereko. Ya kokeriko. Na lubarango yaya. Mame. Soso akomi kolukandenga pododa mino mwasi. Asa koluka. Kelike miniti pe mwasi nenga lala kikaka. Soso bandi kododa mino mwasi. Mwasi alamuki akanishi mwana. Atala boye soso. Mama nangaye. Alandela soso maloba. Nengi ni tete kisandula. Yako swate. Okanisa ko masangwe. Tongube. Ododa ponzale sila. Mame. Yaya. Yaya. Bebe ya demwa kangi muyibi. Nandenge nini.
Ndaku mubimba tolali. Bon. Mais bébé éveillé na berceau. Muibi kangisa ba radio. Kangisa ba TV. Tango linye tombo lango kaka. Bébé nenga lalali na berceau amoni émotion. Bon. Bébé leli. Muibi atali. Mwana nenga leli boye. Seke mama na e akolamuka aya komelisa. Muibi ye moko sika musapi na e na munoko mwana e. Wow! Bebe wana fiba ka musapi muibi. Fiba ka musapi. Obanda 0 Muibi swabendi ka musapi beba leli. Muibi azongisi. Bon. 2 heures. Fiba ka musapi muibi. 3 heures. Fiba ka musapi muibi. 4 heures. Muibi amoni bene éclairage ekomoya. Bon. Beba koseli pongi. Muibi akomobenda musapi malembe. Obima musapi bimi. Esuki kana mbebo. Beba remarqué libele kei. Bon. Alela. Muibi na kanda wana tomboli mwana na chambre. Mère lamuko melisa mwana nga fena kendete. Kongo tozana bakombo mabe. Lukuta. Na Kongo toleki ba mindele na kombo kitoko. Eti ba musicien. Oyo la musicien mundele. Kombo nezo sonne na anglais. Lily One na lingale likolo ba minu moko. Jouer azobeta bale pa mundele. Ba pese kombo kaka. Po obenge bien na lingala. Po sala mobutu. Nie. Ya misatu. Eza Michael Jackson. Batu bayoka akoma Michael Jackson na anglais. Mais soki oyo tengo na lingalo bayeye. Kombo ya Michael Jackson. Na lingalo eza Minkanu Nzaki. Bamindele babanaki kokoka kobenga ye mese Minkanu Nzaki te. Yango mona kote ya Minkanu. Bakomisa Michael. Kote ya Nzaki. Yango ekoma Jackson. Balobaka Michael Jackson akufa na cirrhose de foie. Lukuta. Michael Jackson amiboma ye moko. Lelo na koti ya My God. Tala eloko eboma Michael Jackson yango yo. Dicha makasi instrumental ya Michael awe ezate. Tala eloko eboma Michael Jackson. Sans oublier notre DJ qui vit avec nous. Balobi yako sale lo kwa My God. His number was the boy to man. I tell you can man, okay? Yes. Yeah. Tale lo kwa bomba Michael. Tusengi mutunio so mikindisa lo la gom libosa mobondo. Michael Jackson. Tale lo lingo bomba Michael. Mboka oya banako vanda. Na anglais. Eza Las Vegas. Na lingale za kilele kivemba. Mama nangai yo. Michael Jackson. Aza muntando. Ndenge kaka komaki mundele. Bamindele balubia senge muntando munderi. Yango mona batandu baloba bangu pe bamitando munderi. Yango wana lelo. Nazola kusabatu nyonso oyo baza awa. Eloko eboma Michael Jackson. Sans plus tarder, notre DJ Mr. Pierre Lengi. Même ambition instrumentale ya Michael. Okay. Abano sagala namo. Abano kufika. Tala awe zaya tabate. Abano sagala namo. Shori na maikela gagi. Ekimi ya tumbabu. Beta mabogo soko sepeli.